Oui, je le vois. Oui, je le vois. Élevé parmi le peuple, assemblé pour l'adorer. Oui, je le vois. Oui, je le vois. Bien-aimé papa, maman, la mouka, ngonga na biso ya prière et koki. Tozo senga papa, ola misa mama, maman ola misa papa, ola misa bana. Ngonga na biso ya prière, prière ya babu kibikeko. Ngonga na biso eza deja kokoka. Sika yete, sika ezwami yo, ya wenzambe apambola yo. Amen. Kolo Yesu apambola yo. Amen. Bien eme, ndenge tozo pambola yo, boye fozi, ondi mangona esengo. Na lobi zamba apambola yo. Amen. O ba oye, nombre ya ba oye bazo la kela yo mabe, eleke beleke ba oye bazo pambola yo. Amen. Sika yete nzambe o ya yeba ki yo, avan, koya na yo na mokilo, nzambe wana kokisa posa na yeli kolona yo. Amen. Bien eme, toza na teme moko ya malam. Oye papa azo développer likolo ya que mon étoile brille ou que mon étoile se distingue. Bien aimé na kati na lité ya na yebi ke bolandi boto landi ko tocho landa mate ya kalate na développement ya papa papa talisi papa e belé mais na zana posa ke avant to sambela to zo fils ke moi idée ya prière to yeba sur place ni to zo débattre na zo senga. Ne kwa kotange la biso mukanda ya Genèse chapitre 27 à partir ya 9e verset. Tozo tanga na komo na Yesu Kristo. Amen. Il y a encore un autre songe. Bien-aimé lisolo ezawa ezali lisolo ya Joseph. Bible zolo bake sima ya kolo azil sundoto mususu ke liboso alota ke lisusu. Bible zolo bake azil sundoto mususu. Ndoto ngwe zolo banini. Et il raconta à ses frères. Bible lobi ke abetele ango bande konaye. Il dit, alobi, j'ai eu encore un songe. Na loti ndoto mususu. Et voici le soleil. Botala na moni sanza. La lune et les 11 étoiles se prosternaient devant moi. Bible zolo bake Joseph na kati na ndoto na ya zolota. Moi sanza na ba étoile bazoguma melaye. Bien-aimé lokwe zo sepelisa. Eza na discernement ya ndoto oyo papa na ya zo pesa. Soki okiti na se papa na yazo yebi sa yebo. Seke olingyo loba, ke ngai, mama na yo, na bandeko na yo, toko yako kumba mela yo. Bien-aimé soki olani na kati na passage, elingi ko loba ke, pona Joseph, pona Jacob plito, azelaki na kati na 12, azelaki na 12 etoile. 12 etoile, ezelaki nombre ya bana na ye. Pourquoi zo mona, sanza, moi, ezo kumba mela ye. Seke yepe azelaki mounzoto. Mais mounzoto, nezelaki lokola mounzoto ya bandeko na ye te. Ezelaki na différence. Naza na posa ke faso na yo ya kosambela étoile na yo ese distingue na ba étoile nyo sa famille na yo. Amen. Na yebiso ke lolenge na yo ya kosambela na butwao étoile na yo ataba zipaki yango na kati na bototo ya ndenge nini atake molili nyo sa famille ezali concentré likolo na yo nzambo ya loboko mulayi oyo bible zolo ba ke loboko na ngai eza mukusete nzambe wana tanda loboko na ye na butwao. Alleluia. Ataba kundaki yango na kati na cimetière. Butu ya lelo nzamba bimise étoile na yo. Oui. Bien aimé nazana po sa concentration. Telema likolo, prière ya butu ezalaka ya kofuka mate, ya kovanda te, toza ya kotelema likolo. Mais nazo senga concentration. Pourquoi bien aimé? Bible zolo bake, Dieu est esprit. E bongi ba onyo so bazo pousa na liboso na ye. Bapusa na ndenge ya molimo pe na ndenge ya nzoto. Alleluia. Nazana po sa concentration na yo meke pe ko bima kati na yo. Yahweh, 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 ozali kole nanga. Yahweh, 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 ozali kole nanga. Oye ma Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Ozali, Holy, oh, Yemaya. Munzoto ya tongo nzambe wana kote salimie rasika na kati na yo amen maske soki ya za munzoto ya munene seke biso to za munzoto ya mike na dala posa yete ofongo la munoko na yo oye bisa yeke na za reconnaissant paske okela nga impesete okela nga inyamate me okela nga ina image na yo osala nga ina za ndenge moko na yo okoti sanga ina image na yo oza munzoto me osala nga pe munzoto tika komona yo pambola ma paske o imilianga ite Osala soni na ngai te. Otika ngwende ya bonzambe na yo. Okita na se mokile a olata nzoto ya bomoto. Boyoko kana na ngai. Tika na pambola yo.
Bien aimé, Nzambo ya bolingo koleka ya ba parents. Nzambo ya bolingo koleka ya bandeko. Nzambo ya bande ya bolingo koleka ya baninga. Nada na posa yete totombola ye. Otali sa yete oya kokani na yazate. Oya kosala makambu lokola yazate. Oya koko kalokola yazate. To sambeli na kombo na Yesu. Bien aimé, Zambo ya latanzo to ya bomo to ponangai na yotobika. Nada na posa yete na minuto yebisa ye. Zambe nada na posa ko kisa musala ya kolusu na kati na vina ngai. Parce que soki le lobi soto longi mokili, ezapo ya animali wa. Animasoni, mais Bible zolo ba yete. Qui triomphera le monde? Si ce n'est que celui qui a le fils. Jésus. C'est que ceux qui n'ont pas naïe. Aza pembe nanga yao. Nako tambo la likolo ya elonga. Pourquoi? Parce que azolo baboy. Zambe na yako pambo le yona kubima pe na kozonga. Nada na poso yebi sa yeke papa. Eza pambate yon jima koutika kiti na yao bokonzi. Wokite na mokile awa. Wokita pambate. Nada na posa ke. Musalo yo sala na ekulu suwana. Ego kisa mape na kati na vina ngayo. Bien aimé. Bible zola bayete akufa mobola po biso toza la bazui. Yesu akufa bota te po biso to bota. Bible zola bayete biso bana na ye. Toko bange lokote parce que wazakati na biso aleki wana. Merci Jésus. Ozo ye biso ye boy. Yesu yangoko kisanzambe musala ekulu na kati na vina ngai. Soki musala epesa ka elonga ngai pena zwa elonga. Soki musala epesa ka mabota ngai pena zwa mabota. Soki musala epesa ka mbongo ngai pena zwa mbongo. Bien aimé ozo sambela to sambela komo na Yesu Kristo. Eh ya ko ya ko yo. Eh ya ko yo. Je suis un peu plus de temps.
Seigneur, notre Dieu, tu te fais pas. Et d'ailleurs, tu peux te gagner dans la bonne. Sauf que vous pouvez qui volume. Et d'ailleurs, tu peux te gagner dans la vie là-bas. Et de mettre un bon ami, Seigneur, qui a ma bonne. Et d'ailleurs, tu peux te gagner dans la bonne. Sambela. Et de qui? Et de Sambela. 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 Papa Yoka, Mama Yoka, Yoka na yebisa yo bien aimé. Tika yete yo mutozo sambe la bien. Ya yo repose ata ezalaka wapi. Nzamba s'imposer na likambo. Na lobi yete nzambo ya lola s'imposer na likambo na yo. Bien aimé na zo yebisa yo boy. Nani aluka nzambo ya zonga ndenga zalaka. Bartima zalaka avec la zonga avec la te. Bandeko Bible zolo bayete. Abelela ya takombo ya Yesu e bazo yebisa biso ke. Quiconque invoquera le nom de Jésus sera sauvé. Mais Bartima zolo bake fils de David et pitié de moi. Bartima bazo fongola ye misu. Mengai na zo benga na kombo ye pesaka lobiko. Kombo ye chanera identité ya bat. Kwanza bako pesaka pe mabota te. Na dala posa mutu mo kwa yebisa nzambe. Tu wapi bakoloba na yo ke komba. Tu wapi bakoloba na yo ke yeza na kaboye. Mama bilamba. Te papa identité wana mokile pesi biso. Nazala posa tobo yango na butu ya lelo. Amen. Nazala posa yete nzambo yo. Oya njimage butu ezala moye ezala. Nzamba ko tsape moye na vina yo. Amen. Wo umeli mingi na kati na molili. Wo zo tele manikolo zo yebisa ye papa. Tu wapi bakoseka ngai. Amen. Tu wapi ngai vie kozala ya soni. Ti wapi viwa ya matango yeko umela. Na zana poso pesa nga ipe imaji ya sika. Amen. Zambe change pe identite na nga ayo. Paske tiye la, mon keur dan la pe. Paske tiye la, mon ame dan la joa. Paske tiye la, mon keur dan la pe. Parce que tu es là, mon
mon âme est dans la joie parce que tu es là. Il est là, mon cœur est dans la paix. Avant de changer, ton côté à la phase de la vie, na avons posé sans ambé. Qui a pu nous dire que nous avons pour nous? Amen. David a dit que nous avons na que na avons boloko. Que nous avons dit na nous avons na que nous avons dit que nous avons dit libumwe nous avons dit Babenga ye libumu wana, libumu ya mama Samuel. Anilaba na nyoso babote ama na famina ye. Abimisa munzoto ya sika. Nazana posa yete musala wo kozu ambala oi. Eza letualo yeko tombo. Amen. Mariage yo zozu ambala oi. Eza mariage yo tombo la yo. Mwana oyo kobota. Eza la mwana oyo. Ako change imaji ya fami mobimba. Parce que des fois, on bête la table tout ma solo. Nana pèse aux réponses. Nana pèse aux solutions. On bête les passes. On pèse les moukongo. Atika la zo tcholayo. Atika la zo lo bamabe pona yo. Nana la poso yebi sa semba bilokota. Nana la poso yebi sa zamba lobo kumulayi. Nana la poso yebi sa lisungye tanga tena tango ya passi. Oyebi sa yeke tana lobo kona yo. Oyebi sa yeke yako sunga ngay. Oyebi sa yeke yako chanje identite na ngay. Yako chanje for ma vie na ngay. To sembe na komo na Yesu. Ye ya wole kona Yesu Masia. Sambo al chanje ka identite ya chako. Sambo al chanje ka identite ya chako. Olongole ya koko mita Yesu ya yena. Sambo al chanje na mamu. Na ye pena yo kona Yesu. Koya kona na yo kona na ngay. Koya kona na yo kona na ngay. Yes, I did.
sanité. Longo na ngai pe soni. Amen. Po ba tinyo so ba yebi ke na sambelaka.
na mama na zo sambe na nda kwao ba vazenyo so bazo yoka ba koze la ba mwana peke ele mbonini za ma pesi ye amen yawe de fwa po sa ko yebisa batu bola mona we zalaka melembo ya koteli sabango parce que tango na ko yebisa bango ba kotuna bongo bino botu bosambe la ka boza na nini na koteli sabango nini yebisa nzambe posa ya koteli na zana ngo posa koloba sango malamu na zana ngo posa ya kotemwanye na zana ngo melembo ne na zo zanga pesa nga pele mbwa temwanyaji ele mwe ko sala ke soki pe na yebisi batu bolamu na yo na tali sa pe bango ke asalaka talele mbo yango yo na yebisa pe batu ke atombolaka talele mbo yango yo yesu tele molongo la soni na ngai to same na kombo na yesu Yoka un jour Yesu azotambola likolo ya mai. Amen. Ba disciple bazana boatu ba moni muntu azotambola likolo ya mai. Ba musu ba bangi me Pierre azoyebisa yeke soke za yo loba lelo ngai pe na tambola likolo ya mai. Na koyebisa yo ke mwana mobalo depuis abotama amona kana no muntu atambola likolo ya mai te. Amen. Mais pour la première fois Azongi make muti ya mai na makila akotambula pe likolo ya mai. Pierre azolo baki soki yo lobi ngai pe na kotambula pe Yesu alobi Pierre atambula likolo ya mai alingi koyebisa oni tika yete kindo kedo emela mela batu na fami ona no mona mutu moko alonga te njima na butia lelo yo zolonga. Amen. Makambo yo mone kondana batu ebele na kati na fami ba echappera te ba onyo so balinga kobimisa mutu soki akufite lobi nyo so esili nzambe wana oto beleli na butu ya lelo nzambe aliansa babuki bikeko nzambo ya ndima ko kufali waya soni oya la tantoto ya mutoi nzambe wana na butu ya lelo soki alonga liwa ngai nazana posa ke nalonga peli wa soki ya solo Yesu alonga satana na misala na ye. Azolo ba yete tout pouvoir m'a été donné. Moi aussi je vous le donne. Amen. Nazana posa ke sika yezu amiyo. Onji mananu ya solo ke kati na yo Jésus azali. Onji ma ya solo ke kati na yo Jésus azali. Nazana posa ke lokola ya tambola ka likolo ya mai. Mai ya Jésus azalaka nini. Nazana posa ke lelo. Nazana posa tambola pe likolo ya mai nyonso de famille. Amen. Na famille na yo. Mai eza deja. Mais buso to tambola likolo na
yango. Amen. Bobola oye dominaka batu na famille. Yo tambo la pelikolo na. Amen. Je serai ce condamnant batu na famille. Yo tambo likolo na ngo. Amen. Bien aimé Bible zolo baboy. Wapi mokozi abayudo abotami. Poto moni munzoto na ye kutamela musika. Ce que munzoto na ye e banda ko définir que mwana wana aza mokozi. Amen. Kolo munzoto yo aza mokozi. Amen. Mais yeba peke etolo nzamba che likolo na yo ezo définir vie na yo. Alléluia. Amen. Alléluia. Nazo erekete ali bosso zaboy. Mutu nyoso ya mai na makila. Oui. Oya zo empêcher que etolo nzamba che kati na yo. Yo bénéficier na ngote. Mutu ne fo alala. Amen. O pesinga bena bien ti. Amen. Azala mwasi. Azala mubali. Azala mukolo. Azala mwana. Azala koko koko. Azala bebe ba memiye na maboko. Oya zo empêché que ngai na bénéficier na toi na ngai te. Lokito ya moto. Kake ya moto. Mabanga ya moto. Kula ya mabanga moto. Bike pe kite na ye. Abala na moto. Nzamba zolo belanga na motema wozo kende kokitisa moto na nzambe zolo babulu nzoto nyo salati na moma oyo moto na nzambe boma ye. Amen. Ata baluki mpese na minuto wote boma mpese wana. Ata baluki ngando na mai lelo ngando wana kufa. Amen. Ata ba ako beneme nazana posa ke obeta lokito la moto. Amen. Bible zolo babulu maboko na bino na kokomi sango bakaki. C'est que maboko soko zo beta boye ezakaka na munda molili. Bible zolo bake batoye bazako bela bazo tambola me makolo na bango zo yoka na lokola bibacha nazana posa ke place zo amio ozo tambola ozo beta maboko place ya zali ata batambi wapi ata la kizo to nini lokito ya moto na nzambe e kende ko pona ye na ko pona ye na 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 pona ye ¡Gracias!
Bandoto ye wana zoya. Tozo wa ye. Tobo ma ye. Totala woye bandoto na ye kokoma. Seke loko e linga ke kundisa wana mobalo woye. Yezala ki bandoto. Orke bandoto banda ko definir ni vina ye. Alleluia. Nazana posa boye. Mo pepeñosi ya molili. Ya malédiction. Mauvais sort. Bilakeli mabe. Ba condamnation wana. Oh nous sommes au prononcé pour étouffer toile na yo il le fait zika bien aimé requête yo zo tia maboko mi balé na mbunzu na yo et loko nyo se zo empêcher mouzoto na yo ngala et loko il fait zika oh nyo se zo empêcher que étoile na ngaye briller té ata balobi ke bazipa ke lamba moko ata ke na banda ko tamla mutu ko vanilinga na elongi ata balobi ke mulini na bangonyo sizaki fixer likolo na ngai na moma oy bible zolo bake bible zolo bake mutu nyo swa ko soma na nyoka ata la nyoka te atombola misi na ya ata la nyoka mutaku ya biso nyoka mutaku eza jesus na moma oy ko kipe pasite haleluya na pas Qui dit ça, moto dans Zambé, Nicolas Zouto Nayo, le sort, et la manio si à Mwindu, oh, nous se zoe tout fait toi Nayo, et l'eau se zoe téléma, l'ivoso et toi Nayo, et mon anate, et ça la te, et Bien aimé Yoka,
tozo kende ko bele la moto na zambi. Amen. Moutou nyo so exploite ke toal nangaye. Alléluia. Ata iba kundango quelque part. Ata ba tchango na bangi moko. Alléluia. Ata ba kenda ko kundango quelque part. Lelo, prison à Nezika. Amen. Tozo pe sa mena bien te. Amen. Bien aimé nazana po sa concentration na yo. Ceux qui ont été nzambe avona kana kati na muzindo tango yo zo zindama ye paso zindana yo amen nazana posa ke butu ya lelo likolo ya dimension na yo wana bakisa lisusu amen wozo kende kobele la moto na nzambe mutu nyoso exploite ke tole na ngai amen mutu anazika haleluya ah mutu nyoso abombe to na ngai quelque part lelo kesi na yo ane pe la moto amen lelo maleti na ye wana o ya bomba ba etoile ya bana famille maleti ane pe la moto fonction ya zo na etoile ya bato lelo ba dégrader ye amen alobi ke ba dégrader ye amen zo ke aso mata immeuble moko ni meuble wana ba boto le yango alléluia na ye biso ke bota ba incompréhension ba boto le yango amen zo ke aso mata mutu ka moko mutu kawana esala de ka baka ngango baboto lango na parke amen wozo kende kolo baboto na zambi mutu nyoso oya exploite ke tole na ngai et to konyoso atira na etole na ngai et lokwa ne e disparaître amen soki mutu ane to na ngai abomba ngo quelque part et to na ngai ebima moto elandela eza na ndako ya bat eza na bureau eza na train ya musala yo na lobi ke butu ya lelo nzamba sala de marche ya ko récupérer vrai valeur na yo alléluia ki kan nzambe a récupérer dignité na yo alléluia bible zolo banine bible zolo bayete
na kobenga bino lisusu basali na ngai te me nazo benga bino baninga na ngai parce que makambu nyoso ngai na yebaki na yebisi bino yango eloko nzamba bomeli biso ezate tika yete lokola toyebi muzindo ya bonzambe na ye banguna na biso ata balobiki azalaki munene koleka Goliath ata azalaki na kilo koleka Goliath lelo losambo na yo ekweisa ye amen. Bible zoloba nini? Bible zoloba ke Joseph batongelaki ye robe ya plusieurs couleurs. Bible zoloba ke na mama bandeko na ye bazwi ye eloko ya liboso balongoli ezalaki robe. Po na nini? Lokola banda ko valoriser ye azasu na valeur wana te. Naza na posa koyebisa yo nini? Elembo nyoso ya molili bacha likolo na yo. Langage nyoso ya tenebre oyo bakoma likolo na yo. Lelo tozo longola yango. Bien aimé moto aza tolo polele. Aza na prison. Atelemi alobini. Yebisa mokozi pharaon. Abi misanga na isiko oyo. Bachenga isiko na sale lokote. Malgré innocence na ye. Mais justifia ke pa abima na prison te. Il a fallu amener des marches. Yo pe butu ya lelo, lo sambo na yo za des marches so sala. Amen. Alléluia. Na za na posa ke to bene la moto na zambi. Amen. E loko nyosu bachali kolona ngai. Alléluia. E kitire nyosu ya molili. Alléluia. Oyo zolo bakenga na za prisonnier. Alléluia. Ngai na ko kenda liboso te. Ngai na ko tumba mate. Ngai na ko réussir na vie te. E kitire wana. E le mwana. E pe la moto na zambi. Votre nom est en main.
Papa kolemba te, mama kolemba te. Na yebi so ke butu ya lelo, il faut nzamba sala quelque chose. Yo ndeko zola nda biso na prison. Eloko ni nesi la kate. Yo ndeko zana mbeto a hôpital. Eloko ni nesi la kate. Bien aimé, bazolo bayete, c'est pour la liberté que Christ nous a franchi. Bible zolo bake, il s'appelle Jehovah Rapha. Ouais. Pourquoi? Parce qu'il y a dans Zambou ya bikisaka. Amen. Et loko e oumela seko na seko na mokili. Ezate. Ya yo passe za ya libelate. Oh Jésus. Yo za éternel na mokilite. Un jour au koleka. Mais pourquoi Zamba zo permettre le kana mokili na perçu? Et les molines et colas papi, langage ne retire pas dans mon kiliao. Bien aimé, n'a rien à mon amour, tu vas kenda ou kundaye. Mais langage, mon gros tika là. Tant que tu vas hôtel immeuble, la balobi, ah, immeuble, c'est à mon tutel. Langage est tika li. Balobi, mon ba moni mon aleki. Balobi, que non, où est langage à mon tutel? Mon gros, mon tobo t'arrête. Yo, mon tos à la moussalate. Yo, mon tos à la mbongote. Tu as déjà na souka. Il faut tokata. Parce que mon anabiso, c'est pour ça. Alléluia. Mais Nazana posa qui avant ton kata bien aimé, avant ma sambe la yo, Nazana posa, attendez quoi, bandaki déjà konimba, bote le misaye. Amen. Attends, Ozana Moutoaza gravement malade. Oh Jésus. Hey, yes. Bible, Zolo Bayete, mettez-moi des sortes à l'épreuve. Alléluia. Si réellement il est Dieu, il faut que ça m'a le banaye. Amen. Ce qui a solo Zama Salaka, il faut que ça m'a le banaye. Alléluia. Zala concentré. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Amen. Yesu azalizame. Amen. Azalizame. Amen.
na kondima tozo beta maboko tozo lo bayete oumela tozo lo bayete oza la nzambe tozo lo bayete moko lokola yo azaki tozo lo bayete oza la seko na seko nzambe tozo lo bayete oza la yebande lipesu na yo tozo lo bayete oza la nzambe tozo lo bayete okoma na koza la nzambe tozo lo bayete okoma na koza. Bien aimé Yahweh Nzamba pambola yo. Amen. Kolo Yesu apambola yo. Amen. Mungongo boza kolanda. Ezaya ndeko na bino fresh ekina. Nazala kingai mo kote. Ayibi ki pona lelo to sukia. Me nazala kingai mo kote. Tozana bandeko oyo. Ah. Talande ko mama. Oyo to sambe na yena butu ya lelo. Nzambe ya Lola. Nzambe ya Lola. Bible zolo bake moko te atikala koya epai na yo azonga ndenge ayaki. Nzambe ya Lola. Bible zolo bake pe dire qu'il a triomphé. Yahweh Nzambe ya pambola yo. Amen. Bien aimé pona lelo to sukia wa to kutani prochainement Nzambe pambola biso. Amen. Oui je le vois. Oui je le vois. Élevé parmi le peuple, assemblé pour l'adorer. Oui, je le vois. Oui, je le vois.